Merci mimi papa Roger pour nos cousins c'est la ngali sous malomba bandeko ba molingo kaka ndenge tozali ko yebisa bino ete il faut mosala keba mosala keba surtout na makambo ya kopesa ka bambongo na bino pamba pamba de gauche à droite bandeko bato wana bazali kosala fortune mais bazali na mawa ya bino te parce que bazalaki na mawa na bino bandeko tozali koloba na yango ya solo. Ba makambo oyo mokolo oyo biso tofungolelaka bino oyo toyebisaka bino ke boke batala boye tala boye tala boye bandeko bolingaki bokende meme boye bato wana soki bazalaki bato ya motema malamu balingaki bayebisa bino ete tala ba makambo oyo bato balobi sino ezali boye boprendre deja garde tala boye tala boye mais non bango kutupa na bango bango soki bamoni ete moto aye kobimisa verite mpo na lokoloba likambo ya boye basiliki basiliki wana bazali koloba me ndenge nini bato oyo bake koloba lisusu bamakambo babimisi bamakambo wana bakomi kobengabenga bino na batelefone bolanda bato wana te bato ya lokuta me bapeble congolais ntango bango balobaka ete bolanda bato wana ya radio zumel te bato ya lokuta me bomonaka te bino moko te soki toyebisi bino likambo nsima ya mikolo likambo wana emonani eske boza bato moko bokoki koreflechir te bato wana bakokosa bino tika sikoyo botala bato oyo 60 personnes wana oyo misusu bautaki na hollande na oyo belgique azwaki oyo bakozonga le 28 60 personnes wana balobi bamoni ata representant ya bacombatant moko te depuis baza na detention kuna batikali mpe komona ata bakonzi yango baparti politike ata moko te bandeko boyebisa biso sikoyo oyebi ke bango moko balobi ete barecours nyonso tu basali bazopesa kaka barege mpo balobi ete desizio eza deja na suka yango na toyebisaki bino bandeko toyebisaki bino ke ndeko soko oza na ndeko na yo aza kouta kinshasa aza koya kokotisa ye na masolo ya makambo ya bacombatant te mingi bazalaki kokatisa ete soki nakei na masolo ya bacombatant okomona bamisusu bakoma kozwango neti grif okomona atelemi na liboso ya bamanifestation bakangi efoto azwi atindeli avoka mpo na kokende koyebisa ete botala bapreuve boyeboye ok babiloko wana nyonso tu bamindele kutu bazolinga kutu ata koyoka yango lisusu te basili bakomprendre bajie wana nyonso ndeko ndeko na yo soka auti afrika ye ngunda na ye ezala mpenza personnel spécial kokotisa ye na makati ya makambo ya bato oyo te mingi babandeki kokatisa ete kokende kuna na nini kobare banini sikoyo bino bamakambo nyonso bobandeki kosala bamakelele nyonso bobandeki kosala bomonike ezalaki na yango pamba mpo sikoyo na minito ndenge tozali koloba yo moto obandeki kofinga bakonzi ya congo ntango kozonga na congo omoni teke ezali lokola soso badindisi na maya ya moto omoni yango na botika kolanda bato mpo bato oyo bango bazali koutilize bino bazali koloba bofingaka bakonzi ya congo soko otali bato wana mingi bazali na bamitanda na bango okomona ntango mosusu aza belge okomona mosusu azali na ye français me bazali koutilize bino bato oyo bozali na sans protection tala sikoyo bato oyo bakangi avion ya mobimba oyo baluwele bango oyo union européen ebimisi mbongo na kati ya kesi baluwe avion wana nde le 28 bakozongisa na bango bomoni bandeko ndeko soko ozali na likambo oyo tozali koyebisa bino tozali banguna na bino te ntango mosusu bato oyo bino bolandaka nde bazali banguna na bino mpo bazali koyebisa bino verite te ndeko soko olingi oza na likambo na yo komela biso na adrese na biso prive tuna motuna na yo yebisa biso biso tokoyebisa tobi ndeko tala boye tala boye tala boye tokoexplike yo bato wana nyonso tu ya baparti politike o bozomona o apareko o radio buka lokuta baza kolie na bango kaka bino bambongo mpo ete bango kutu baza na susi na bino te balobi ete bato wana oyo bakangi oyo bakozonga le 28 balobi bakamwe mpo ete ata representante moko te oyo ata ya apareko oyo ya parti boye ye ata kotala bango te ata kotindela bango baavoka rien bomoni mpo na koyebisa bino ke bandeko tozala mayele bakongolai bovandi na poto awa me bato mosusu baza kokosa bino na makambo moko vraimen eza kopesa na mawa koma explike bakoki kobanda kokosa bino kaka boye yangana toyei koloba ete bandeko
Boka ni sante ke ndenge bato bazali koloba ete Congo eh ba famye bango nde bazana souci ya Congo te bazana souci ya Congo Congo te muto azali na souci ya mboka il fallait souci yango e banda ko moni cela awa pona nini yo zana souci ya bato ya 8000 km oh kuto mona te oyebite ozango loba ba famye violé otikala pe ko mona bango te mais ndeko na ye o azali ya pembeni bandeko osenga ngaye ba mbongo ya carte osenga ngaye ba mbongo o protection pona nini parti politique mais ba yemba ki deja ke renu ya monene ne sala magi yo te ba kongole mikolo yo ba kobanda ko zongi sa bango ko zala somo mais ba zuli kambo wana ba vandeli yango pona nini ba mona ki soki ba bimisi yango bato ba kolemba nzoto petango mosusu ba kobanda ko pesa li susu ba mbongo na ba kesi na bango te petango mosusu ba kobanda ko yana ba manifestation na bango te wana ezala ki politique na bango mais ndeko toyebi sangi bino ete yo moto zali ko kanisa ete radio zumel mil tozali radio ya simel ndeko problème ezate mais soki ozali moto ya mayele ndeko kontakta gabiso ata na privé komela gabiso tokobanda kosolola na yo mpe koyebisa yo makambo yango ndenge nini ezali mais soki ozali kolanda kaka bato ya baparti politike oyo baparico o boyeboye bandeko bango kutu baza kozwa bino neti ba bien na bino mpona koprote mpona komanipule bino koluka ndenge nini ya kolia bino bambongo vraiment ezali pasi mpe mawa oyo tolobi oyo azali na matoi ya koyoka ayoka oyo azali na motema ya kondima andima oyo mpo azali na motema ya koloba ete tolanda bato wana te bato wana baza na bango bavantirie likambo te mais tozalaka na esengo ntango verité eyaka en face mpe bato bakomi koloba ete radio zumel 1000 balobaki bandeko bambolingo bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya radio zumel 1000 merci bandeko bambolingo na bandi bongi kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bandeko zela na banzete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwani na banzete mbala ya nsima biso boto ya zumel 1000 tokoza na te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino tosuki wana mpona lelo merci mingi www.zumel 1000.com ezali wana mpona bino